Bandeko ba bolingo, mbote na bino baye bomesana kolanda chaîne na biso ya www.zoomel1000.com. Lelo tozali na esengo mpona kopresente bino ba émission na bino oyo bomesana kozela. Ngai Papa Roger Babo, lelo na kopresente bino ba émission oyo bomesana kozela mokolo na mokolo mpona kotalisa na bana ya Congo eloko nini oyo tobombeli bango. Ngai mpe Mama Rosalie Lokosu nazwi responsabilité monene na chaîne ya www.zoomel1000.com mpo na kotalisa na bapeuple congolais verité to bosolo oyo nini esengeli na biso bana ya mboka toyeba esika oyo bato bazali kokangela bato misu to bazali koyebisa bato bamakambo oyo ezali ndenge wana te. Ebongi malamu ete biso bato ya Zoomel 1000 totombola mongongo mpe toloba, tolakisa bango bosolo mpo ete mboka na biso ekende liboso, mpo ete bapeuple congolais bayeba eloko nini tokoki kosala, mpo ete nyonso tu ezali kaka mpo na lokumu ya mboka na biso, mpo ete ezali esengo mingi mpo na kotangusa bosolo na kati na biso ba diaspora congolaise oyo tozali libanda ya mboka. Na ntango oyo bozala kaka bisika bozali nde bokolanda basango ya www.zoomel1000.com. Bandeko ba bolingo, mbote na bino baye bomesana kolanda Radio Zoomel 1000. Bandeko ba bolingo, lelo tozali na esengo mingi mpona kopresente bino ba émission na bino oyo bomesana kozela mokolo na mokolo. Lelo tokolobela bino nini, bandeko? Lelo tokobetela bino lisolo ndenge nini ndeko moko auti kobenga biso. Ndeko wana avandi bongo na Belgique, mpe ndeko wana auti kobenga biso mpo ete na minute oyo ndenge tozali kopesa bino émission, ndeko wana abengi biso, alobi ete: "Bandeko ya Radio Zoomel 1000, nazali koyebisa bino ete basango nazali kopesa bino mpe mpasi na motema, mais eloko na kosenga na bino ete identité na ngai ezala cachée." Ndeko wana alobi nini? Ndeko wana alobi ete azalaki na leki na ye moko ya mwasi na Hollande. Leki na ye wana ya mwasi ayaki na année passée, mais azwaki nano mokanda te. Mpe azwaki leki na ye ya mwasi wana, akotisaki ye na baaktivité ya makambo oyo kaka ya baparti politique mpe ya bacombattant. Ndeko mwasi wana alobi ete ndeko wana alobi ete ndeko na ye ya mwasi kuna na Hollande, baaktivité nini asalaki te? Basombisa ye même bacarte ya parti politique, basombisa ye même baaffiche ya parti politique, mpe bango moko bato ya parti politique balukela ye même avocat. Mais lelo oyo ndenge tozali koloba, bandeko, ndeko wana abanda baaktivité depuis année passée na kati ya baparti politique oyo ya bacombattant, baparti politique oyo bomonaka oyo te o bacombattant, tokende kolutter, tosala boye. Ndeko mwasi wana asala bamakambo wana nyonso, bamanifestation na kati, makambo boye na kati. Mais lelo ndenge tozali koloba boye, ndeko wana autaki kobenga biso, alobi ete ndeko na ye ya mwasi bautaki kozwa ye. Mpe ntango tozalaki kopesa baémission oyo ya 60 personnes, alobi ete ndeko na ye ya mwasi azali parmi bato wana. Bandeko ba bolingo, ntango biso toyebisaka bino makambo, bato mingi bakanisaka ete biso tozali bato ya maboma. Mais epesaka kaka mawa mpo ete boyaka kocomprendre makambo na suka wana, déjà ekomi trop tard. Ale bokomi koya kobenga biso: "A bandeko ya Radio Zoomel 1000, bolobaki, tala kutu bosalaki." Mais ntango biso tolobaka, bolingaka quand même kotia litoi te mpo na koyoka, koyeba mpe ndenge nini ya koprendre part ya position na bino. Bandeko ba bolingo, toyebisaki bino ete botika kopesa confiance ya koloba ete: "A nasombaki carte ya parti songolo, a batekelaki ngai carte ya bamembre ya parti, donc yango nde ekosauver ngai to papier songolo." Te, ndeko. Na minute oyo ndenge makambo ezali kotambola, bandeko na ngai, nazali koyebisa bino ya solo, ndeko. Kokonte te na makambo etali kosomba carte ya parti ou bien kosomba fiche ya kozala membre. Mikolo oyo bandeko, makambo ya ba parti politique oyo eza na poto awa, oyo makambo ya kosomba ba carte oyo banini, mikolo oyo bamindele basi ba comprendre, donc ngunda wana eza kosimba lisusu te. Yango wana toyebisaki bino ete ndeko, soki ndeko na yo aye, kamata ye mbala moko, prepare ye na ndenge na yo, aya kaka na likambo na ye na ndenge na ye, likambo oyo akoya na belema na ndenge na ye, koluka te kokotisa yango na kati na baparti politike oyo, oh, eh, bamarchaki, okanga bafoto kende kokotisa, eza kosimba te. Aye na likambo na ye ndeko, prepare na ndenge ya bien na mikanda na ye mpenza ya ye moko. Donc olukeli ye avocat, avocat alanda kaka likambo na ndenge na ye, kosala erreur te ozwa okotisa ye na makambo oh non, eh, bacombattant oh parti politique boye te ndeko. Wana toza koyebisa bino masolo eza carré, ekosimba lisusu te. Bato nyonso tu oyo bazali awa na poto oyo bakotisa ba histoire na bango na ba masolo ya ngunda na ndenge ya makambo ya ba parti politique oyo o apareco o boye ndeko, mikolo oyo histoire ya ba parti politique na poto bosana, bosana. Yango wana toza koloba ete soki ndeko na yo ayeba ndeko, prepare likambo na ndenge na ye personnel, likambo yango ezala kaka personnel, ezalaka ya awuti na Congo, yo moko oyebi kaka ndenge nini okomeka. Soki oye kokotisa ye oyo azalaki boye, o membre ya boye, o boye boye, rien eza kosimba te. Boyebi bandeko ba bolingo, ezalaki na 3 personnes moko na kati ya bato wana, ndenge ndeko wana aza koyebisa biso, bato misato wana mpe basalaki erreur ntango baye kaka na Belgique, bakei babwaki nini na bango. Ntango babwaki kobwaka, babwakaki bango, baye kobwaka, babwaki na kati ya lisolo ya Kutino ndenge aza na prison, bango basali neti bazalaki ba membre ya eglise, donc babwaki ba masolo moko ya ndenge wana. Mais bato wana ti ndenge toza koloba boye bazwi chance te, mpe bango mpe bazali na lo ya bato oyo bazali kozonga jeudi. Bandeko ba bolingo, ndeko mwasi, ndeko mobali, yo moto ozali awa na poto, soki ozali na ngunda na yo, landela ngunda na yo ndenge obwakela, tika komikotisa oh, eh, papier ya bacombattant ozwi, otondisi dossier na makambo ya bacombattant, yebaka ete eloko ezali te, parce que toza koyebisa bino verité na minute oyo. Bandeko, ntango mosusu bato bakoloba ete tala bato makambo baza koloba na minute oyo, bakombata bango moko ndenge bazali wana, dossier na bango eza na étude. Bandeko, ndenge toyebisaki bino, soki okebi te okomona ndenge bakobanda kolokota bakombata wana moko moko neti bandonge. Mindele bazali kozela ye bomo matala, moto mwindu nde azalaka pressé, mais epai ya mundele, mundele akoki kozala ko asi amoni yo osali likambo, mais aza kozela ye bon moment mpo azwa yo mpenza. Bakombatant nyonso tu boza kosala makelele ya bakombatant oyo baza koloba ete biso bakombatant baza kolata bateni ya basoda, baza komona neti bango nde bakomi likolo ya bamindele. Bandeko, bokomona mikolo ekoya ndenge bakobanda kolokota bango neti bambinzo. Bamisusu bokoyoka oyo aza na prison oyo boye, ndenge kaka bango bazalaka ntango baza kosala babetise. Sikoyo wana baza koyeba yango te, mais ntango bakozwa batie bango na boloko, bakomi koyebisa bato ke bakangi ye pour rien, asalaki kuta eloko te, bakangi ye pour rien. Mais baza kobosana ete ntango basalaka babetise, bango moko base rendaka compte na yango te. Yango wana ndeko, keba, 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 keba na makambo oyo ya kopesaka confiance na bato oyo babengi bacombattant to baparti politique. Eloko moko eza lisusu te ndeko, bakoki kotekela yo carte ata na 1000 euros, mais carte wana ekosala rien. Toza koyebisa bino makambo ya solo ndeko. Soki oye na ndeko na yo aye na poto, preparele ye likambo na ndenge na ye, ezala kutu en dehors ya makambo ya baparti politique oyo wana, nde okomona makambo na ye kokokende na ndenge ya bien. Ntango mosusu okomona kokanga likambo, mais soki oyo okotisi ye na makambo oyo bakombata boye. Bandeko, dossier ya bacombattants mikolo eza molili, eza molili. Ezala epa Babelge, ezala epa Bafrançais, ezala epa Bahollandais, ezala epa Baanglais. Toza koyebisa bino makambo ya solo mpo ete réunion ya janvier, toza koyebisa bino ke dossier ya bacombattants, ezala ya Apareco, eza molili mikolo oyo. Bocroire biso, bokanisa te ke tozali koloba makambo. Tika kaka toloba, eza molili. Papa Roger, napesi yo maloba.